Ndeko Belinda, boni yo? Te, ça va, naza malamu. Mikolo nde vraiment nazoboya koyamba bato na ndako mpo naza na kati ya période moko ya purification, sanctification. Donc bato baza na kati ya ekobo, bato baza na kati ya misala ya molili ya zoloka. En tout cas vraiment mikolo naboyi koyamba bango na ndako na nga ya solo. Nzambe azwaka lokumu. Ah, c'est ça, biso nyonso tobundaka mpo tokɔta lola. Ah, ozali na raison. Sikoyo botala ndeko Belinda, mwana mobali oyo ndenge apesanga kanda, ndenge apesanga kanda, nalingi komona ye ata pembeni na ngai te, nalingi ata komona ye pembeni na ngai, naye kosentir ye te. Ndeko Belinda, nga nakanisaki yo oza na phase ya purification na sanctification. Moto azalaka na kati ya purification na sanctification akoki kozala na haine boye? En tout cas vraiment, pardon.